motema mpe makanisi na yo tosambeli na kombo na Yesu oza Nzambe ntango ekoki otoliaka bile ya molimo po milema na biso ekemba mpe kola sala lolemo mpe makanisi na ngai olimo nyonso akontrole ya bibebu na ngai mpe ya moma oyo nabengani batemo dakei nyonso oyo bayaka la distraction, la somnolence, la rendre bango nul sans fait au nom de Jésus. Boli mone kamba biso e badeki no suka. Na kombo na Yesu. Amen. Que Dieu bénisse. Na ranza ko yaki na ngote. Njobo yaki na maboko sana ngoka out. Njoko sana maboko zaka ngana matako yaki na moto njoko yaki na ngo tika nzamba pambola yo ko so betela nzambe maboko kama msheza kina via profete ko se va misolo ndenge na ndenge yo muto yaki kati le sika o olamu na nzambe lata yo olamu na nzambe tambola na yo ko continue sa molili ko so tungisa vina yo. Et c'est annulé au nom de Jésus. Quand on a annulé le projet, on va bien la vie na yo. La dernière fois on a annulé le projet, on va bien la vie na yo. Quand vous souvenez malengé la qui est poufa, malengé la qui est accident, malengé la qui est malade, aux acquis vous êtes hospitalisés. Mais quand on a annulé le projet, on a la peau à l'élo. Quand on a annulé le projet, on a la peau à l'élo. Et quand on a annulé le projet, on va se bakangia na singa, bakangia na makolo, bakangia na loketo. Avec les singa kotia lokolote, avec les singa kotia la terre, bakanise comme na suka. Mais na kombo na Yesu, na kwa nile projet on a pas parlé là au nom de Jésus. Na kwa nile projet on a pas parlé là au nom de Jésus. Tout le monde soit d'accord na ngesika oyo. Même que na kwa nile projet pas na ye, a peut-être la Yesu na pas na milolo. Tika ngamba sala moto mo na na pas parlé là. Merci Seigneur. Nana boy bisa biso. Tem na biso zolo bani. Il y a 21 jours. Attendez 2-3 personnes. Tem na biso 21 jours. À part basali Nzambe. Oui. Tem na biso 21 jours. Toki sale. Ok. Nalinga le lobby boy. Obongisa ki ko salela nga mabe. Nzambe abongoli yango na malamu. Alléluia. Alléluia. Soki mabongisi ko salela mutu moko mabe. Soki mabongisi moko za na fondation moko place e wutaki. Nalingi lelo la nanga na ozana mukosi. Lobine na ofunga mapenza. Alléluia. Amen. Nasa mkoza na osana na ka rappel. Mais na lingo pesa na lito. Pourtant solo mo ko bima très important dia mo mo santo et ko sunga ngana yo. Amen. Sala attentif. Papa lo ba ke lo mo très important ni mo te no sa boleka ayo sala ka attentif. Alléluia. Pour oser quelque chose. Amen. Alléluia. Au moni na sena moyi otozali. Ezana bato ba sepelaka na bosu ya bato.
eza pe na bato asepelaka na bozwa bato te eza na moto azosepela na oka ndenge ozovivre na kati ya malere eza pe na moto mosusu aza koyokela yo mawa eza na moto mosusu asepelaka ndenge oyoka losambo eza pe na moto mosusu acolaka yo ntongo midi pokwa tozokende na bipesanga litoi eza moninga mosusu ozomona yeke aza moninga malamu mwana tante na nga mwana oncle na ngai ye mpenza bon toza ba demi frère pe ba demi sœur mais ozotiela ye motema nzoka ye atielako motema te eloko eboti mbuma oyo po maloba oyo Joseph abimisa yango abimisa maloba moya ya pasi pe ya suka. Alléluia. Amona ke akomaki pe na suka ya reine ya pouvoir na ye. Alléluia. Ateli bandeko na dibobongisa bo sala nga mabe. Mais Nzambe abalusa ngona na malamu. Alléluia. Mais bo tena mutu na bino na kozala na bino mikolo nyonso te na se na moyi. Alléluia. Mokolo moko Nzambe akosala nini? Akozwa ngai. Mais tango Nzambe akozwa ngai ne passe na bino kosala nini? Ekobanda. Autant la Bible qui est recomprendre ma caméra le bâté. La Bible sanga du tout. Amen. Alléluia. Amen. Alors bina le ba moko ya pasi. Atenge bisona na mo. Ngana pesa tsutem te no te na tem. Dans Genèse 50, Genèse chapitre 50 verset 20. De côté ma tournerai parole en Zambé. Je lis au nom de Jésus. Amen. Vous aviez médité de me faire du mal. Dieu l'a changé en bien. Pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui. Pour sauver la vie à un peuple nombreux. Il faut tomber là dans le monde bamisuba ya sima. Eza na muto fongola kanzela, na muto pa kanga kanzela. Soki muto ko fongola nzela zate. Ta monsieur bandi na yo. La biza attentif. E bandi na mata biza la attentif. Eza na muto fongola, eza na muto fongola kanzela, na muto kanga kanzela. Ya muto na mwana liboso, to zape na mwana ya suka. Oh ndasali nini? Asukisi. Asuki se lingolo ba yende mutabandaki. Asuki se na bate yende mutako bongisa libota. Yepete mutako éclairer ka libota. Nzambe apona ka mutu na lolenge na ye. Okoza la mwana ya misa to amine. Mais la Bible dit Dieu fait grâce à qui il veut. Alléluia. Robert là na Yesu mapo. Joseph azalaki na eloko ya Nzambe to na promesse ya Nzambe. Alléluia. Ko bana alliance ya bakoko na ye pe ya batata na ye. Amen. Alliance azaki na mo ezaki alliance ya moto te, mais ezaki alliance ya Nzambe. Nzambe nda ponaki ye na nzira na ye. Alléluia. Libota na ye mokolo moko ekolongwa na pasi pe komona kengo na Nzambe. Alléluia. Tout le temps, on va expliquer rapidement. On va nous a coursé. Tout Genèse 37, verset 20. Tout le temps, on a combo na Yesu. Venez, tuons-le. Et venez maintenant, tuons-le et jetons-le dans une de citernes. Nous dirons qu'une bête féroce l'a dévoré. Et nous verrons ce que deviendront ces songes. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Betela Yesu maboko makasi. Joseph azalaka mwana elaka to mwana elaka.
Mais na kata Joseph secret ezalaka te. Vous êtes d'accord, Nanga? Amen. Nous avons pesa yo la kata peso promesse. Abandi na ona neya. Abandi na otana libota moko songolo pakala. To amemi ona mboka moko to na ndako moko to na musala moko. Zelata ya Nzambe. Alléluia. Bakoko promettre logo mo songolo pakala. So bateli bibebu na yote. Ego beba. Pe ego kufa. Alléluia. Je vais dire que l'autre na tongo na midi na pourquoi. So ka zwi songe na bazaro laksa e parcours na ye. Azaro laksa e oya zali pe na oya kozala lobi. Alléluia. Je vais faire qui na secret ta garder secret wana te soki abomba kango. Kaka ye moko. Nzambe alingaka débrouiller ndenge mususu akomisa ekasika lingaka sanini akomisa ye bitumba Joseph yaka makasi koleka po secret zalaka te ndito mona nazote ya Joseph te nazote ya peuple Nzambe où ils na kata mayabo yebi te na kata libunga eza na bana Nzambe belé pe na basali ya Nzambe okokozwa promesse bana Nzambe Nzambe la kisio exemple ke na ndenge nazote ya boye lobo kote na foule mais yeba ke soki au Bétika du solo wana on le bien on a 3-4 personnes bitumba na yo makasi efongwami bitumba ko fongwami lota musoko kokako okokoka bunda ngo lisusu te e kokoma ta musu pasi okome sika Nzamba la kaki yo Nzamba soka sala ota musako sala ngondenga kanga ka ko sala te bien aimé e sana bato ebele babungisa nzela na bango bilaka bakanga ko boko na Nzambe batango frein akoza konoba balakinga musala balakinga libala na mutu musongolo pakala tala kutu makamba komeli ngai tala kutu bambongo atindeli ngai mutu ozo yebisa na fina ye atashi bataye na nzela te ayebi ke bana na ye ata moko ta yako yebisa ke mama na suis proposé moko place songolo pakala mais yoka mama na yo ndoko sali nini o se confia ngane ko betele bisolo yo moni libala ne ko sala fiança ne ko sala bisa boko telenga na bo baluki mais soki obomba ki secret wana enga ko sunga yo ngana bana l'espace ya 6 mois pour na bomba secret na zakana 3 personnes ba yeba ngo papa na ngano limu mama Jackie wana yo na bote mabomo na ye mama Jackie mama banikate mama bakapi ye muta yeba ka secret wana ke na simu ba do bana ngai famille na ngai yo ko yeba to si to komi to ngito sa pedot na bengi kaka 2 semaines na ngoto bitatango mama mo wabindali awa na boyi makambu oyo to suka ka awa to salaka moya 10 personnes et sili na kangisi pa mope minoko ngabi mutu pe contribuer te Nzamba opia biso mo no ko la famille oyo yebaka ke il faut que bana tumba bani okwa mata mutu mo ayeba amote to sala makamwa l'espace ya sima ngana soma biloko libana ngambala mo mukolo moko to kenana mama Jackie soki na serna susu na sepe na soma biloko libala mukolo moko na préparer biloko libala donc non seulement on a dit que samedi libala ezali na soma on est lundi samedi libala ezali ngana préparer bongo pona kangaka bibebu na ngai oyibi ya yo bazotino na ba démon ya kokwesa ma dekobo bazotino na ba démon ya miyibi ya freinage ya blocage pona nini biloba okanga munoko na yo te musala wana balongola yo place ozalaka bien po obetaka déjà du solo place na sala Antoine amona nga moi quelque chose musala mozo futa motozo betela 20 piake pozo ata $10 fanyo ko bata fami mapapiki alors c'est bien nayo akepa sali nini la Bible dit l'homme aura pour ennemi les gens pauvres de sa maison et de sa famille bakomuta musika te o mutali banda ko swa fongola ndenge ni na ko fongolo porte pa côté la yo soki muta ko pesa yenzela azate il est eloko sala mela Joseph tanga to ko relater makambu na ye a relater na tongo relater pour relater donc eza ko sala mandeko na ye passe otata na mutu na loloto wa pesa ka kombo to tala te biso ni to zabuna na ibela buyebi to yebi na kotango to tani wazoba pamba oyo biso to kumba melai to ko soye kaka ya motamba kuta ba mona kai na couloir na bango moyeba bikisa ye ba tekaye eza biloko moso to souffrir lelo to yeba
la bibebu na bisote. To yebaki ko bivandisa mayele na bisote. Dans la carte spiritualité, tu as zéro. Au moins, nous avons la maîtrise de soi. Au moins, nous avons la maîtrise. Tout la volonté en Zambé. Et bien, les tata, pour la volonté en Zambé, parce que c'est la vie. Alléluia. Il faut comprendre que c'est mon malam. Et ça, c'est un et ça, c'est un miteka, mutumusou pasani, bateka bango. Donc, si on comprend, on a dévolé. On nous a délivrance, t'es à 21 jours. Donc, ça 20 jours et aussi le local à Molingali. Kaya, on comprend quelque chose dans Moutouté. À tato l'équipe, to toki, à ton sali va défiler. On comprend quelque chose, t'es. Donc, quoi, c'est la promesse. Il fallait apprendre à ça, mon aïe. Que bien se poser boye. Au moins de temps, na l'autre boye. Et la si tata maman comment nous avons continué au kumba melangai. Il faut étaler vie na yo. Mutunyo soyez bango. Et nous quelle complication la vie. Et même les bitumba oya kanaka ko soité. Azo bitumba mo na bande ko na ye propre. O iba teka mbana combien? Ba teki et pas ba israélite et pas ba rabanan ba. Et pas ba israélite et pas ba Ismaïl, bateki kuna banga batla kotani. Akete ba ma diabète. Bateka combien? 2 fois. Ah? Bateka 2 fois. To bois kayete. Baba resika ba boma moto mutamuta mala masala nini? Azanga ate. Ya na tela bi ah. To tikeka. Soki to sobi makila nde mona biso ekiti na mabele. To longoleka na mokini to kozwani nini so tanga makambo yo sana kozwani na vie via masumo kozwani na vie to bomaye yo yina combien biko yineza obumu ko yina yini mutu tel point que toi yina ko limbi c'était la vie na ngai obomaye déjà c'est que effacer na kata motema na yo au mona ke mona nzambete. Et quand compliqué peut finir yo parcours on peut comme compliqué pour ina kaka osaka moyini motima mabe futa ba moté. Alléluia. Si on a sepela na lolenge ya Joseph na volé mususu makamule la okomela ye azobela na alela apa mututé osoko teli bible mobimba ba plante neza ezati akanga mutema nyoso za nini azosonga sika promesse utaki yo zongaka ozongaka soki tokominga kona biso tokozwani nini olongwe baseni mbana combien mama yena na baki fengita bia saki spécialiste de notika bato na debi sel moi kenda botika eso ka tiki olongoli zeni tango we yakaka ba yo koti na ndako abandi deja ka tolongo yekutu ya 4 na okipa somo ngamba notika na banga bia kokufela ngakuna te bokena bino mibale sangona bibi ndenge nini yo posali no participate osopi bomi mutu tete makela na mabele bitoko swani so to bomi to tika ekaka ide moso yete so boye to teka to zwaka mbongo to lia ayate baboma ka deja bakena ko satata na bango bazunya mababomi babitata bango babi moni mwana sa kufi deja pakole la mani makila tata pasali matanga. Alléluia. Nde matango yo salaka enzamela ngai na kosuka wapi makamuse bebi ngai na kokesupa nani njoka mobomiza nani yo moko mobebi seza nani yo moko kotambola malamu eza kobongisa vie na yo koyeba kobomba eza pe kobongisa vie na yo koyeba kovandisa malako ona kati ya makomi eza pe kobongisa vie na yo koyeba
bongisa vie na yo. Mais loko eza motuya, eza na komi otozotanga. So to tshona kacha bisale ko sunga biso makasi. E ko yeba na ko sunga biso. To ko mona ke mona nzambe. To compliquer ma vie na biso dele bana nzambe. Pour biso ne tozaka na pasi. Pourquoi pas non bakena pas satana balela? To bakuta na bakuta na pele baku. Beaucoup de gens vie à condition. Mais vous avez vie à condition, on a vie à liberté. On a vie à lingi. On a lingi. On a lingi. Bénéfice et délai. Et Christ à nous c'est l'espérance de la gloire. Au contraire, à nous saillons complot à ma paix. Ok, mais réputation ma personne et baby. On va mettre la Yesu ma boko. Il y a pas mon matin qui me sera l'homme Joseph. Accueille pas moi sa Potiphar. À coûter un peu le problème. À coûter un peu le problème. Mais le coup là ça cas innocent. Vie n'est incapable à Yesu. Moi ça petit pas nous kela kai makam. Ya moi comme maïti na prison. Alléluia. Na so ke parler au bon temps. Na na posa le loto bondela. Na bi le on saka rappel. Lobine na teya. To kuna ko formula makomi e ko ba na kusunga biso. Na sa rappel. Na ngi rappel wana na mema yo quelque part pour comprendre. Tellement yo base oyo pendeza na kati ya temo oyo oteka mai pa ya nani oyo ateka yo te yo moko miteka wapi po tozana dévolé ezana moto mosusu azomona ka oyo ya famille mais oyo ye moko aumona ngote ya kwa bibi amiko koma na ezaki na volonté nzambe ayo koma mokonzi bande kona ye batikala ki passe ko lekela bango boka uke koti na mboka bazalaki babite toka na Egypte ke ndo lukabilo bakolia nde bake kokutana na Joseph ayambi bango ne place otolengi totanga eba na kosunga biso tozwi Exode. Exode verset 1, to verset 7. Je lis au nom de Jésus. Amen. Les enfants d'Israël furent féconds et multiplièrent. Ils s'accrurent et devinrent de plus en plus puissants. Et le pays en fut rempli. Il s'éleva sur l'Égypte un nouveau roi. Il comment en Égypte un nombre de 70 personnes. Nous avons épargné comment en Égypte il y a 70 personnes. Tango Joseph a koufi batikali babandi ko bota na niveau moko on a peuple moko puissant babota na tembe bakomi siko ebele na niveau moko. Donc, ce que vous avez on a Israël. Ce que vous avez hébreu, on peut qui vous avez hébreu. Mais Bible a dit ce boy. Roi a remplacé qui après Joseph. Aïe baka Joseph té. Mais ça va mato et place. Aïe baka Joseph té. Bible a dit que Ramsès a eu pouvoir. A tel avis ni bota ni na we bota raboy. A tel bout bani amba bota modèle ba bota té. Okute na bango, okute na bango, ayi ko fanda bi jamais. Et aussi mbate. A bengi et réunion. Il y a ba gouverneur, il y a ba général. Donc entourage na yimo bimba koti bango réunion. Abandi so ma bongisi do bazo te ya biswa. Abi lipota oyo ba komie pele bona mboka na biso. Monte ki to komi na danger. Pe baza makasi mibali batonde pele na mboka na biso
Soki bon on était que soki to bito continuer kana bango modèle oyo. Bongo lelo soki bato mboka pembeni bitumbeye. Omoteki bango ba kosangana na bango ba kobotola biso mboka, ba ko ba kolo mboka. Biso to kotelenga to zo asu mesikate. Bon on est-ce que to sala ndenge ni? Continue lecture. Tanawoti na 15, Tanawoti na 16. Un nouveau roi qui n'avait point connu Joseph. Oui. Il dit à son peuple, voilà les enfants d'Israël qui forment un peuple plus nombreux et plus puissant que nous. Allons, montrons-nous habiles à son égard, empêchons qu'il ne se croise et que s'il suivit une guerre, il ne se joignait à nos ennemis. Pour nous combattre et sortir ensuite du pays. Et l'on établit sur lui des chefs, des corvées, afin de l'accabler de travaux pénibles. Alléluia. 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 Et papa na lokumu na nzambe. Alléluia. Et ça me tumba musubia na ima koko bunda okokate tika nzamba bunda de sika na yo. Ya moni nzamba so mabibo ya patona mikumba bwana mikumba mepa ina ngai. Pongai na pesa bino bopeni. Bien aimé, et ça ma charge mususu ba koko charger yo. Ndeti bango bazaki ma charger. Bas